Aïe, sombele suka bisanga balobi yale loto za pi yale loto za na veni na biso kikwiti wezo tunga madada avec impact na ideologie. Balobi le loto zo la kisabino kobanda premier porte ti na route ya universite bota la bino moko nenga deja bache ba beton nenge misale beta ma avec impact na ideologie nongoni na mokonza mboka pati beton pena jantini ngobila oyo bandimi kose la biso veni kikwiti oyo. Olanda na nzela ya tina bombo pena tonto moba oba kita ki na terrain pour na relaxer bino nenge misele beta mi déjà wa dada tolek ye déjà na ngoda voix na ngal bosu ya ngo déjà ya prince o déjà na moni pena moni sécurité comme ma carte ça les ostala mama ke tu biso ka ndi ba photo changer. Madame Nakata Osama na télévision comme bon message de médecin Sabino côté Sabino Maramu Kito qu'on a kati ya mboka na biso et l'autre même bino toza na kati ya route na biso ya kikwiti o ebandeli biso na échangeur. En tout cas merci na bino nyoso vraiment na fidélité au pesa ka biso et nengo na ko bosa ante ko pesa mbote pa ya batu o so balanda ka biso na pesa mbote na ngai pa ya mama Gina na kati ya autrice Viana et baboto na ebele mama na blonde sauce babi et code de cuisine na kati ya Victoire na salle la grâce référence ya ngwana o sana besoin ko ekola classe na yo pona merci merci papa Oussama bonne séjour na kata kin sa merci na binonyoso sans oublier Zena Zena ba parisien ya tongo parisien na kati ya Paris Zena Zena ba bamboto no vraiment ebele ba salutation na yo babi ki leza samedi weekend ba bon weekend na binonyoso ba na kabisu na kata Oussama na télévision sans oublier la pesi sumbote la ngai pa ya Franck na kati ya Nakatia Canada, bamboto no vraiment ebele, mboto langa sous pas ya deka nakatia Canada, bamboto na bino vraiment ebele. Merci na fidélité bozo pesa biso, bozo tala ben biso, bozo partager ben biso pesa biso vraiment c'est mon makasi. Yango le auto mima ki bino na kati ya route na biso ya kikwiti na bike ebele botuna kitina. Musala ya kikwiti est arrêté ou bien musala ezako continuer. Tous na kati ya route na biso ya kikwiti ya kabole biso na ba commune ebele, na commune ya Lemba, commune ya Limete, commune ya Ngaba, biso ti na kati ya commune ya Kalamu. Tout le monde a des portes et des fikines. Tout le monde a des universités pour faire la première étape. Tout le monde a des compétences, des choses, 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 des. Donc papa m'a pas réservé nous bah il mange pour autant là bah comme il faut ça met tout cas bah auto école bah zoé école met tout cas ah ouais et ça bisque bah c'est la somme macadam pour effacer bisque mais après c'est parce comme on a parking et comme il y en a na kati ya route c'est bisque qui coûte et après c'est pensé à moi mingi bah tu vas au suba déjà en tout cas tu as un mingi na va conduire mboka en tout cas bah t'as la somme de cambouya route oh yo c'est là que le bah c'est à robe peut-être bah parking et ils allaient souster musala et qu'on conseille un dernier moment single il y a quoi là comme bon mais sur deux total ça cabine bah il mange derrière nous ça et ça les maca tous autant voilà papa m'a attends semaine bah il mange les gens ni musala et avancer na kati ya kikwiti musala les a arrêté musala les a conseillé toujours pour na bino wa botuna kinga tina suite ya kikwiti les a ndenge lelo na yenga moko sur le terrain tina bombo pour attendre sabino évolution musala ndenge les a pour marcher restez toujours branché musala télévision tout temps bois tout temps la ndenge musala ezo salema. Les beaux congolais ni par les sorts, ni dans l'effort, rebâtissons le Congo. Les Congolais, ni par les sorts, ni dans l'effort, rebâtissons le Congo. Mpako, tolobela mpako. Les Congolais, ni par les sorts, ni dans l'effort, rebâtissons le Congo. Bana Congo, baza kowela mikili ya mpoto. Bana Congo baza kowela mikili ya Amerika. Bana Congo baza kowela mikili ya Asia. Pona nini biso pe toko malokola bango te ye ye ye. Mpakwe, futa mpako. Mpakwe, futa mpako. Lebu Kongole, ini pale so, ini dans le fo, iba tisane le Congo. Mpakwe, tofuta mpako. Lebu Congolais, ini pale so, ini dans le fo, iba tisane le Congo.
utampa kwe poke bomba utampa kwe poke bomba utampa kwe tele tomba maka utampa ko pasona ba futa maka utampa kwe pansenya ba futa make utampa ko poke bomba Les gens sont les plus faciles dans mon thème. Oignon sur ma belle à Bangkok et salapon abisso. Bon à Kofut en Paco, Tokomiko Imaima. Bon à Kofut en Paco, Tokomiko Loba Loba. Papa, maman, Oignon Zalina Yango et Outina ma belle à Congote. Congo a pêché oignon sur Bongisa Congo. Bano yo bako ya lobi Baye bete bampaka bale kake Kongo Eko bonga na mpako na yo Mpako na ngai Mpako na ye Eloko nyonso tozo sala Ya munene to ya muke Futa mpako pomboke bonga Hey Kotika teba paya bazaliko hiba mpako Kotika teba uta Oyo ba uta na mikili mususu Bazaliko boyo kofuta mpako na mboka ya Kongo Ozo nyoko la mabele na biso Lobi lobi Yo wano kamati nzelozo linga kukende kufanda na mikili ya bapaya Bongo Kongo, nani akobongisa yango Futa mpaku mama Futa mpaku papa Futa mpaku ndeko Na magaze mpaku Farmasi mpaku Hotel mpaku Moteki mbenye mpaku Yo na makala mpaku Futa mpaku Mboke bonga Futa mpaku Mboke tonga maka Futa mpaku Futa mpaku Yo wano kamati Entreprise obombi na sima yandako Po batu ya mpaku bamona te bafuta Po batu ya mpaku bamona te Nogite uko futa mpaku Bino moko bozobo makongo Biso moko tozobo makongo Soki na moni Mutu abombi entreprise na simandako Na kokima mbango Na DGI Pona koyebi sabango Ete kuna Azako bata mapopo futa mpako te Mabela kongwe pesi yo jama Pandako otongi Mabela kongwe pesi yo olo Bituka osombi Mabela kongwe pesi yo nzete Mabaya oteki Eko mina tango ya kofuta mpaku Koko mako ima ima Komina tango kofuta mpaku Koko miko chola bato Komina tango kofuta mpaku Koko miko loba lobe Kongo mawa ye Eyi kongo mawa nzambe Kongo mawa Boko yo mawa nzambe Biso na deje ito lapindai Tokati chele kanzambe Makambu ya kalaboyo kakato bomonaka Eko zalaka lisusute Decision, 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 decision Eloko nyonso yo kofuta na DGI Yebete kokota na trezor publika Pona kobongi samboka na biso Lai Na lapinda Mfuta mpakwe Futa mpako Futa Pachi beton toujours na ba imboka ndeka na imboka comme bon mais sans tout sur la mingi na ba na mboka parce que ba ngonde baza ba na mabele ba yebaka evolution musa ndenge za ko evoluer na kati ya commune ba ngo ke on to sur na ndeko mba imboka so ko ba nini bonjour ndeko mba di bonjour comme bon ani noi ape noi to zona ku tem so ya ki ku tu ba ndeko biso ba na ne changer zo di service si na elengi fa mais to mona grâce à poser un biso fatigue beton to mona ba travaux et comment ki a marche ba tse beton moi le beko zani par rapport à mes sandinge sam na kati ya veni ki tout ça Global Bosso na fait na président biso a sala musala ki to ko ndela ba tu andima ite ke sala ma na ezo sala ma musala ke zo kende to zo mona ve visite ya premier ministre zo ya kotala donc fatigue beton benda a umela na musala donc pas gentil ni gobla zo le ka mel sa kona kotala ke mission musande ni ka zo le ka zo tala ka mon musande zo kende na musala benda zo sala ma Zamba sunga president na biso au mitete ni
mandela kuibimba Upita tatu wani kujinkoyesha Ufuku wa bantu kababantu ufuka Hey, muruma utuka inswa kushibe ajuboka Fula unenjila kaduma kwa kuhi Hey, na bengo nani Papa bana Maranga Mbali kitoko Samba lola Nikunzi ya fani nama Papa nama Hey, natumbulio Nikulaba Nikulaba mbongo Uli kipasi ya kongo Ole kipasi nanga Uli kimara juyu Malagi kirabizi lukote Usi kwa hiyo Uli kitata nanga Uli kimama nanga Uli kibantiku nanga Mote maboboto Omeho hiyo Nasani sika kuchayo Nakucha wani Yango madele Uli kikana kumui Uli kibumui nanga Iku kiku Uli kimara kwenda Uli kinyosu Nade vole kimili kyoyo Nakumbe la pena kuyo de miel Yo disfrisho nyo son papa Yango Kombo no Yango na papa mboe Kombo no Yango na papa mboe Kombo no Yango Papa Uli kimili kesuka ena mafuta pena Yeah.
Banazina wanye, smaking the wine, smaking the wine, Zambia from the band. Hey, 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 Papa formidable, papa Oussama, dinga na benga kaye comme bon message. Ba remercier mes papa ya bele. Merci bon ba bon séjour non na kata kin sasa. Merci pour vous avoir toujours bossé à la télévision, bossé à côté la émission. Nous toujours même labino, mokola mokolo. Le tout ça qui na kouti MC qui tout c'est le mona ingénieur ou l'ingénieur Moroya. Tongo de les rabine ingénieur à Kalto Abiki. Après ça ramsa na ndenga idéologie soka simbi ndaku na yo en tout cas et voter les matin na suka. Merci labino, so beau continuer toujours na ko s'abonner de l'émission, beau s'abonner massivement. Bon s'abonner à l'émission, bon partager toujours pour la banning, si on a une base, bon message à côté de l'émission, parce que battre la émission, la bise à Osama, c'est la télévision. Oui, comme on a trois journalistes, on a dit, oh, baby, sinon bon, bon, j'ai un compte, et Fabus Moutombo, la Simon Abis, ingénieur, Moba, Azan, on a pour la image, Babili, la qualité, les rabots, mon arabe, mon bas critique, la mine, ça va bien, au moins, erreur, bas commentaire, ils ont toujours permanent pour la côté de la commentaire, on a bino. Ce que ça qui est rare, il faut que le bapote bandé n'y a pas comme ça. Merci Nabino, c'est de mon animal à suivre. Bye bye.